Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. Véritable conte africain. C'est ta destination ultime pour découvrir les plus beaux contes populaires africains. Chaque récit est soigneusement façonné pour divertir, instruire et inspirer, en transmettant la sagesse profonde de nos ancêtres adaptée à nos jours. À travers des histoires pleines de mystères, d'émotions et de vérité, tu exploreras les valeurs africaines, les proverbes puissants et les leçons de vie qui traversent les générations. Que tu sois en quête de sagesse ancestrale, d'aventures palpitantes ou simplement d'une belle histoire racontée avec passion, tu trouveras ici de quoi nourrir ton esprit et ton âme. Abonne-toi et embarque dans ce voyage unique au cœur de l'Afrique, où chaque conte révèle un fragment du cœur, de la foi et de l'identité de tout un peuple. Véritable conte africain. Coucou, salut à tous et bienvenue chez Nella NG officiel. Alors dans cette vidéo, il paraît qu'il y a un scandale. Il paraît que Cindy Lecoeur, à travers Sandra Kazadi, est en train de payer le chroniqueur 500 € afin que ces chroniqueurs puissent insulter Alia, insulter Diddy Stone au profit de Cindy Lecoeur et Koffi Olomide. Alors dans cette vidéo, la dame que vous voyez là, elle s'appelle Valérie. Elle est de la team Warrior qui défendent Alia et Diddy Stone. Alors, ceux qui ne comprennent pas, c'est qu'ils sont nouveaux sur ces dossiers. Ça fait déjà presque une semaine depuis que ça fait polémique sur les réseaux sociaux autour de la remix de la chanson Gambela, que Koffi a dédicacé sa fille Diddy Stone dans une partie vraiment intense de la chanson. Et la personne qui avait dansé la partie remise où il n'y avait pas le nom de la fille de Koffi Diddy Stone, c'était Cindy. Et depuis ces jours-là, il y a des équipes, des teams qui se sont séparées. Il y a la team Alia, la team Diddy Stone, la team Mamassi et Koffi Olomide. Alors, selon la fille qui est devant vous, elle dit que les personnes qui sont en train de défendre Cindy sont des personnes payées par Cindy pour la défendre et insulter Alia et Diddy Stone. Ça n'engage que elle. Alors d'autres personnes qui sont en train de défendre Mama Alia, il semblerait qu'ils sont en train de mettre Koffi à l'écart pour dire que c'est Cindy qui est en train de manipuler Koffi à ne plus aimer sa fille. De l'autre côté, il y a une autre personne qui dit que Koffi lui-même, il y a un voice que Koffi lui-même est en train de demander à son ami de faire du mal à sa propre fille. Donc la version que je doute fort parce que c'est vraiment très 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 difficile pour moi de croire qu'un père peut manigancer avec ses amis pour qu'il puisse faire du mal à sa propre fille, son propre sang. Sans oublier que Diddy Stone elle-même, je ne sais pas si c'était un faux compte ou un vrai compte, qui disait que Koffi Olomide également manigancé assez que qu'on puisse la faire du mal ainsi que son frère Del Pirlo. Alors, beaucoup de doutes parce que nous sommes sur les réseaux sociaux, il y a toujours, je donne beaucoup de bénéfice du doute à Koffi Olomide. Alors la dame ici qui est devant vous a apporté une preuve entre parenthèses d'un appel manqué, d'un numéro du proche de Koffi Olomide et de Cindy. Selon elle, c'est lui qui est en train d'appeler les chroniqueurs pour leur remettre le paquet de 500 € afin que ceux-là puissent défendre Cindy et Koffi
à leur profit au détriment de Aaliyah et Diddy Stone. Alors, dans cette vidéo, il y a plusieurs vidéos. Je vais commencer par la vidéo ici. Celle ici, elle défend Aaliyah et Diddy Stone. Voilà pourquoi elle est venue exposer, entre guillemets, alerter que tous ceux-là qui sont en train de défendre Cindy sont ceux-là qui sont payés par Kofi et Cindy. Alors, dans la même vidéo ici, vous allez voir des personnes qui sont également en train de défendre Aaliyah et Diddy Stone. Selon elles, elles disent qu'elles les font gratuitement parce que Aaliyah, c'était une dame mariée légalement, ce qui n'est pas le cas avec Cindy, celle qui n'est que mariée coutumièrement. Si c'est vrai qu'elle a été mariée légalement, qu'elle brande la copie du divorce d'Aaliyah. Alors, je vous dis dans cette vidéo, vous serez choqués de voir de grandes personnes assises sur leur caméra pour soit insulter Cindy, soit insulter Aaliyah et Diddy Stone. Vous allez les suivre. Mais c'est un vrai scandale. D'autres disent que non, Kofi lui-même veut que ça se passe comme ça parce qu'il veut se maintenir sur les réseaux sociaux pour préparer son concert. Que dites-vous de ça? Suivez la vidéo, moi également. Pour ne rien manquer, abonnez-vous et cliquez la cloche de notification. Ensemble, nous créons une communauté plus forte et solide. Abonnez-vous chez Chantal Yanzambe TV. Bonne Asie, bonne Océanie, bisous nyonso, tous s'abonner na Chantal Yanzambe TV. Chantal Yanzambe TV, bagad, ba film, ba mission, ba information, et loubou, nyonso, tous s'abonner na Chantal Yanzambe TV. Ba fanatique nyonso, ya vie de loin, na wuti poto, na zongi na ba Congo, abwebu na makenguru sekibu bateri, bo s'abonner massivement. Loubelu Madoupipa, alobi, bo s'abonner na Chantal Yanzambe TV. Vous avez déjà ya potepela. Cindy, ezambala suka pe ya liboso, otinda nani kazadi, aya kubenganga. Je crois que d'ailleurs, corrompre ba journaliste ebele, bo futi bango mbongo, pona makambu na bino, na makambu ba concert na bino, ça ne suffit pas. Kazadi ezambana suko tombo la téléphone na yo obenganga. Ce qui invitation ya Kofi ya ye Kofi na kendate e yo sikoyo net yo no akeno wa profitanga combien? Opesa nga combien o yesili sanzala nanga. Ye Cindy azanani po bato ba lobela eti. Yo Sandro se retrouva na makambo Niki non? Yo Sandro se retrouva na makambo Niki na mama Rufa na atinda bino. Siko longa na comprendre te ce qui mutu moko boye asala ba contenu ya fali. Alobeli makambo Aaliyah, je ne sais pas pourquoi ça cause des douleurs. Tim Niki wana basali combien des années auto que au-delà il y a 4 ans, tout comme que 5 ans, ba tortira ka famille a fali. Ba tu balobara nini pona makambo wana, baloba ile côté, mais 90% ya Tim Niki wana ce sont des kofifil, n'est-ce pas? 10% ce sont des nani oyote batafere, n'est-ce pas? Est-ce que pona koloba makambo Didi faut zaka muta fali? Ba femme des foyers, tous les jeunes d'Afrique, oh bazo soutenir Didi. C'est ça bato fali. Cindy keba nanga hier. La famille, oyebi les 2 derniers jours to sali live va. To sali live avant-hier, to sali live hier. On avait retracé comment est-ce que Lili Mosinzo est arrivé na kati ya famille ya batu. Na idée ya renuire na famille wana. Lili Mosinzo dès les premiers jours akutana na monsieur l'artiste. Ça veut dire eloko Lili Mosinzo oyo arretena epa ya papa ya batuana ke akuta kai torchini akuta Kofi torchini et nenga mona kai torchini et créela kai ba sentiment amoureuse. Ça veut dire comment on a retracé
Quand est-ce que le monsieur a toujours voulu réconcilier avec sa femme? Et si yeli limousine dans la vidéo na bango, atindara ba publier rango na ba page ya ba polémique pour stresser Alia. Pour stresser Alia. On a parlé de tout ça. Et natia qui a un défi nabi, ceux qui divorcent ses alliés, soit divorce wana, tela biso yango. Nana bafana, bino botinda bato, na timi niki ba sele. Abimisa divorce na ina mobali na ye. Abimisa divorce na ye. Bato ba mona ke no ba, bazoko sa biso to finga nana pamba. Batika na bango no. Potang ba mona ka divorce. Yo lili mosinzo bimisa divorce ya li na Kofi. Tellement atala ki live na biso wana, du début jusqu'à la fin, à la lité des jours. Elle a préparé une dame. Maman oya matina live anene ya wana ezali limosinzo mutatindie. Tellement biso to retrasa ki arrivé na ye na vie ya Kofi. Comment est-ce qu'elle ko kota na ndako batu na makasi? Comment est-ce qu'elle faisait tout ce qui Ali alinga se réconcilier na mobali na ye azaki ko publier ba vidéo ya mabeli banda. Et on avait dit que na moment à laquelle Ali a voulu se réconcilier avec son mari, nani ye Kofi alinga ki obala chroniqueuse Karini, nani Karini Mokonzi. Comment est-ce qu'elle loja ki ba camarade ya Didi et tout cela? Et ça li bango pasi bazui mama maro bibi batindi mama wana ake kokosa makambo na la evanenea mama na ke koloba kuna ondezana esi ba divorce ezali mama Alia azalaka nani azalaka osala mosinzo epa Kofi Olomide banda 10 ans azalaka ko tricher ceux qui maria makoso. D'ailleurs ba petit frère ya Didi Stone bakoma kolala na mosquée po bana ndako su ya kolala te ndako wana batia ba client babanda ko se loger kuna po mbonga kolia ezate. Obi cette lili mosinjo azando qui est manipulatrice. J'ai compris pourquoi aujourd'hui elles ont manipulé ba médias. Quand vous voyez ba mama ya mikolo bazaki ko finga eli boso ba komi mikala na ye pona mbongo. Actuellement azam maline niveau moko yango bomoni manipula ki information tant ba valise ya li et bima na réseaux sociaux. Moi chez moi ça passe pas. On comprendre tuna jibim piana affaire a chiba unde balela donc yo ozano poussière et pananga. On comprend de l'île Mosinjo. Elle a envoyé cette dame chez Nenea pour na roya kopé sa ba retracement ya lokuta. Didi Stone na France n'est pas locataire. Didi Stone à part ndaku oyo Kofi asombaka po na bango na mama Lia. Didi Stone est propriétaire na ndaku na ye. Elle est propriétaire na Canada. Elle a acheté un appartement na Canada pour na maman bango. On si longtemps maman na ye azana bomoy. Ce qui maman Lia voyagera na Didi partout puisque maman Lia azan manager ya Didi. Yanga maman Lia se retrouvaka ce bomoni Didi ake défilé moko boy, ake place moko boy bomoni Didi na kati puisque maman Lia actuellement azan manager ya Didi. Et maman na mouté mama be ya Cindy, ça veut dire Cindy a yoka passe na relation ya Kolomwani na Didi. Maman na zolo bake Didi akanisa ki bana na Kolomwani ndo aza millionnaire alinga longola bango na pauvreté yango Didi a ko finga Kofi Olomide. Bo comprendre sikoyo ke Kofi mutakenda otalo songi na famille ya Kolomwani. Comment est-ce que famille ya Kolomwani bazalaka bien na Didi jusqu'à ce que tokomi komona ba photo na ba vidéo ya Kofi na papa ya Kolomwani après famille na ba komo ya Didi Didi azem poli. Les audios de Didi et Kolomwani et bima lelo lobi nango ba photo ya Kofi na papa ya Kolomwani ba vidéo. Vous comprenez comment est-ce que bato baza ba manipulateur lili mosinzo keba nanga na camarade yote. D'ailleurs, batukutu o baza na vérité, o balo ba makamba lia na vérité, nous sommes pas beaucoup. Tozangai nani oyo Lisa nani l'autre là comment elle s'appelle Sarah. Et il y a deux ou une autre personne bazo lobelape alia qui sont la vérité. Et ça vient nous ma passe pourquoi? Si vous avez corrompu déjà bato belé pour balobela bino. Mais bato bo corrompre vérité na bango et bato bo corrompre makambo baloba pona bino. Ezo convaincre batuté. Pour vérité za na katité.
mulili ezali yango nzembo na bino moko bobimisi ya challenge ebongwaneli bino bololo ebongwani bololo na muté ya mabe boza nango bolinga bonwire na mwana bato na mwasi ya bato asali bino eloko te. Lili Mosinzo, divorce ezala prononcé te lokuta luvunu. Je connais la dame otindi kuna na uziba photo na ye. Il y aura un live pour ça. Manipulatrice ke luka mobali na wabala yo otika famille bato kimia. Eza mbala suka botinda bato babenga nga, je blague pas. Telanga mwano chanter za pamba pamba o. Tangu bato kofi ba finga kanana basala ba live ba finga mwasi afale sala bino kitoko. Ngana aloba makambo alia na nko. O Monique le kwana aloba makambo alia koti safali. Anaki en maître nana e amba liboso nana finga. Afinga mate Gigi o azo finga nani oyo nani Gigi o azo finga nana. Na atindi afinga nana. Afinga nana na bana nae. Communauté elobani elobelo rote siko yesindi azanani. Sindi azanani. Bato affaire o ba ceux qui YouTube ceux qui tribunal YouTube a fongo la live tongo midi pourquoi pour finga nana. Bato balobani amuta affaire et si vous salez mission bino bato nani Lili Mosinzo futi bino mbongo et si vous sala déjà mission pour notre affaire na mise à garde boya robeta di solo ya affaire ndenga abandona bana akipara bana te. D'ailleurs il a fait les prisons pour na irresponsabilité ya bana. Bo sala déjà mission fali mabele pete na bino. Bo sala mission pour finga nana tout le monde a ce qui a changé nini. Mais l'histoire de Cindy nous sommes là. Au comprendre. J'arriverai, j'ai des choses importantes à faire depuis le matin. Naroya, excellente journée à vous tous. N'importe quoi. Bon, Lili Mosinzo. Yaka. Bonjour. Naebike, olali bien te. Chaque jour, Nicolo, nyon sur la bien te. O sala ba cauchemar. Ba cauchemar, wana vema o yara vema. Kakakakakakakakaka. Biloko yo moko olamba, okoko liati. Biloko yo moko olamba okoko liate ekomi bololo. Donc mikolo za ba cauchemar. Lili Mosinzo na lobi boya o mone soki débat ezali basala ka débat o eza basé na sujet o eza sur la toile. Yo oza na problème na mama Alia. Tika mwasi oya bota na kofi kala. Tika komba mama batu. Biso ba créatrice na ba créateur ya ba contenu. Mama wana sali biso eloko te. Yo mutozo diembela kombo ya ba mama ya ba minu po o justifier mabe oyo sali na famille ya Kofi Olomide. Nde opanzi foyer na ye, nde oza na réputation ya mabe, nde batu bazo yina yo, nde pe ozo yinisa Kofi epa ya batu. Yango lati kombo ya mama ya ba mino. Olati kombo ya mama ya ba Rocky, na ba Aristote. Menaro lo baboy. Yo Cindy, tangu yo ye na via Kofi. Pendant relation na bino Kofi pe aboti na basi misusu ebele. Ke kozwa bana wana pe oya na bango na ndako wa Kofi, oya na bango te poani puisque ça te fait mal. Ozwa ba mino puisque ba mino yo kuti bango. Tu n'as jamais fait la rivalité avec leur maman. Oza facilité ya roya manino à l'aise. Mais bana o Kofi aboti na katikati wana. Kero lokota mako ya oko katomo na katango yo zaki na Kofi ake kobima na mwasi musuli banda abotisi yosko kezo mwana wana oboko lai oko kati opusa mwana na pembeni ya Kofi o sentika jalousie ya mama na bango. O comprendre? Pendant relation na bino basi mususu pe bazali o babima na Kofi boko tsa bakombo na bango. Bino bolatika kombo ya basi ya kala po o justifier ki moyibi na yo. Basi wana baza na problème na yo te, baza pe na problème na mama Alia te. Yonde mutu oye ko panza foyer ya mama Alia. Yango biso toza na yo. La team na yo tango bazo ya ko défendre yo. Boya na dossier ya bango mibali. Tellement dossier na yezo pesé te. Yango bino bozo ke ko kangama na kombo
ya mama ya bato o déjà comment na vie na ye. C'est pour to continuer dossier en ndeni déséquilibre ezali puisque tant nga na sa l'émission ya Lille Mosinzo na mama Alia na o touché basi oyo te Kofi abimi na bango pendant relation ya mama Alia. Basi bazé belé ezara sindité. Ba danseuse bazé belé. Soto to bando compter ba combo to ko sala une semaine ba combo esila te. Soto bito bando ko justifier ba infidélité ya Kofi na relation na Alia. To tanga ba combo na bango te. Siko yo Lili Mosinzo odinda mi combo ya mama ya ba Rocky, mama ya ba Mino, ba mama ya ba Aristote. Odinda mi ba combo na bango po ane. Odinda mi bango po o justifier lisumu na yo. Ezala justifier ma chérie. Zonga na débat ya yo na Alia. Soko koki débat na ona Alia te ma chérie. Zwa timi na yo nyonso zongisa bango na cachette ndo zara na kala. Au moins na kala tango yo zaki ko tromper mama Alia na mobali na ye. Ozara na ona na cachette. Do benga honorable. Biso tout au respectaka honorable. Lili Mosinzo ana charisme. To benga ka charismatique alobakate ozaka na ba compte ba réseaux sociaux te ozaki ko s'afficher na nobala bato te malgré tout ozaki ko tromper na nani ko tromper mama bato na mobali na ye. Mais depuis yo oya na réseaux sociaux oya ko assumer bo salité na yo awa yango moni bato nyonso balata na nzoto. Donc ce qui okoka ko se justifier ti mabe oyo sali na famille wana zwa la team na yo bo changer dossier beaucoup na makambo susu. Pos nde ezabwe esopa makasi ezo sopa dossier eza yo na mama Alia eza mama wana ya kalate mama na biso to koloba na ye eloko te toza na respect na ye mama na o abotela Kofi bana liboso tozo doit ye ba respect to ko respecter ye karma eza wana te. Lisolo ya karma eza wana te. Lisolo eza ke mwasi moko aya na ndako ya batu na objectif ya kupanza foyer ya batu. Vous comprendre? Lille Mosinzo. Bonne journée ya cauchemar lisusu. Lelo journée moko lisusu na kati ya ba journée ya sans appétit. Comprendre? Bye. Tout ça il fait, c'est sa chanson. Et c'est lui le musicien. C'est lui qui décide. Vous pouvez faire vos challenges de débat, les challenges de méchants. Parce que vous ne connaissez même pas la musique et puis vous n'avez même pas l'ouïe de la musique. Et vous ne connaissez même pas les principes de la musique. À quoi bon s'il reste la chanson là comme ça? Peut-être que c'était même pas mal intentionné. Et c'est vous qui voyez toujours les défauts là de dire que oui, hey, papa, voilà, Aza papa mabé. Oh, pour la Liba Yembelaye. Est-ce qu'elle mérite Ba Yembelaye sous? Elle ne mérite pas. Quel est cherché ses maris musiciens Ba Yembelaye pour la paix? Ah, nous capons Ba musicien Yembelaye Banzembo. Hein? Boni Boyeko. Hein? Elle ne mérite pas. À quel moment un enfant qui fait des bêtises comme ça, grandiose devant tout le monde, papa n'a pas dit qu'on y a papa moi zoba kaka, papa za zoba te. Elle ne mérite pas. À quel départ fallait pas y embêter bandé beaucoup là. Pourquoi n'a pas commis il faut arrêter vos histoires d'appuyer les mâles. Surtout Bino Wana. Elle n'est même pas l'enfant, ce qui est de premier mariage. Parce que Bino, vous savez dissocier les enfants Yandaku, Nabana Makangu, Nabana ce qui a deuxième bureau. Et pourtant, tous les enfants sont les enfants. Tous les enfants, et puis dans la constitution congolaise, la seule chose qui me plaît, c'est ça. Tous les enfants sont des enfants. Ils ont le droit d'avoir tout ce que leur papa possède. Non, quand même. Il faut arrêter ça. Personne ne voudra faire que son enfant chéri. Didi Stone, c'était la fille chérie de papa. Son papa la chérissait au vu aux yeux de tout le monde. Et elle rigolait bien avec son papa. Elle blaguait. Elle a commencé à raconter des histoires. Où sont les petites filles? Papa, est-ce que vous savez ce qu'il a fait? Et tout ça, si ton papa fait quelque chose. C'est à toi de venir dire ça sur la place publique. Puis l'école. Retourne à l'école. Parce que tu ne sais ni parler, ni te comporter, ni être
Tu ne sais pas? Et vous, les followers, l'autre là, Minou et Didi, ils ne sont pas ennemis. Ils ne sont pas ennemis. C'est juste le comportement de Didi Stone. Parce que Minou, elle a un grand cœur. Ça se voit, la pauvre fille. Ça se voit qu'elle a un grand cœur. Ça se voit qu'elle n'a pas de rancune. Mais oh yo, moi, ma bé. Moi, ma bé, ma casse. Elle fait tout pour elle, elle fait papa pour elle seule. Non, ton papa, il a baisé, il a eu des enfants. Il doit s'en occuper. Et il a le droit de les aimer, de les aider. Comme toi. Comme toi, on t'aime. Eux aussi, ils ont le droit de vivre. Ils ont le droit aussi qu'on les aime. Hein? Parce que papa a baisé, il a fait des enfants. Donc toi, ce n'est pas ton problème. Trouve ta part. Et tu n'es pas obligé de détester tes gens. Tu sais, hein, Didi Stone, moi je suis en train de te dire, les gens qu'on a toujours sous-estimés dans la vie, les gens qu'on a toujours sous-estimés dans la vie, comme toi tu es en train de narguer les autres, de dire que oui, toi, la vie là, ma chérie, moi je te dis, ta mère ne connaît pas peut-être la vie parce qu'elle est méchante. Tu vois les gens là que tu es en train de dénigrer aujourd'hui, tes soeurs là que tu appelles les cafards, ton arrogance là, un jour, tu risques de pleurer. Parce que les gens qui étaient devant, ils sont aujourd'hui en dernière position là-bas. Oh, pour une fois, moi si mutu mwindu, abotoli moi si mechola, voilà voilà ba métisse o ba koyela nga. Je m'en fous de vous. Pour la sotaka ba kombo na bino te tozo relater kaka histoire. Histoire etika la kaka histoire, n'est-ce pas? Est-ce que tu comprends moi si métisse to mona ka batula ka tele ti ami dans tout la te? Ah ou tu pas jime pas, que pas kinwani pas, akeye pas papa braza pas, zongi soit pas jime pas. Accueillir sous pas et kozo kaswa et kozo caméra mariage pilo lilo c'est comme maman metio la biso zo tambola kana mwana na sima deti mouton a ko tinda ka mwasi na ye, n'est-ce pas? Nazali oh muto bo azuli bala na ye asala ka pe musala na ye boko respecter mutute et comme ka muke bozo tcha kasi ye babenga Didi Stone na katikati. Comme ça, bien. Mais c'est pas normal. Avec vos challenges à 2 balles. Magamamboka coûte zawana. Hein? Magamama longue zakuna. Hein? Magamama longa mboka tomona ka bepa pe so ka challenge te. Wala tala ka binote ka makambo buzoba. Muto yebi nzembo na ye balobi eza reprise elingi koloba na bandeli soko bandeli likambo kosala ngo ka ndenge wana refaire la même chose plusieurs fois, ça s'appelle l'imbécilité, non? Oh ba challenge ya buzoba moko ya kosakana te bokomi ko tia Cindy ya kala ekazalaka kutu toza ko trouver kitoko, elle était belle. Oui, Cindy c'était une jeune belle fille ya kitoko. Oh autaki la pauvreté, mais non azala ko mona na bien, azala ki bien. Bozaka na posa mwaso ya vanda na kiti. Aya ko loba makamba mona na libala wana. Ya tapoter les lives s'il vous plaît, déclaration ya makasi. Les Cindy Laure, ye ali ya Lord d'or. Ya yaba tapoter les biso live. Mwaso ya moni makamba minene na kati ya libala wana. Ma vanda ka kangi motema. Bozo comprendre. Azambanda ya Mingizile te. Mingizile. Lere mama oyo ba condamné vient na biso. Papa si na makambo oyo yaki ya makambo boloko. Mwasi oyo quand même ata bozolo babonde ko kenanda ko wana te atika mobali asundola mobali mais na tango wana ne fala pesa position na yedi azala ka maîtrise azeli mobali na e poster si la ke bakati déjà makambo sili aye ko pesa divorce na ye mabeli ni mwasi wa salaki bande ko bota poter live tozana déclaration marcivima balobaka bongo marcivima ya bozo nkande bozwi ya to tapoter ya bozo ki sabiso to kei ya déclaration munene ye ya déclaration munene ye. Constance, fais-moi un commentaire, c'est pas grave. Fais-moi un commentaire, tu donnes 1 million de j'aime. Bah c'est fais-moi un commentaire s'il vous plaît. Fais-moi un simaya, bah tu vas finir na sewana. Fais-moi un commentaire. Bande ko tapoter live inde, votre kande tapotage ite. Moi si oyo,
asibir makambo ebele ndenge mwasi nyonso asibamaka na libala akangi motema kei soki azalaki basa bamusicien mosusu mais si abimisa mais vient asala crise papa si mais asala crise mwasi oyo toujours agarde honneur donc bino bozocompate ke mwasi oyo agarde honneur ya papa si agarde honneur soki ova na kiti bandi kobimisa makambo oyo eleka na ndako wana mais eza soni mpo na papa si eza soni leka bozona bake ali akutaka mama Godé na ndaku na lobby obongo mama Rifa na ko manquer au respect parce que Christophe Kazadi eza na sima na nga na ko manquer au respect pour ça appelle na kata famille na bino na lobby boy mama Rifa oza tata mwasi moko za mabe mama Rifa yo bali mama Rifa makambo zo sala so basali bana no mama Rifa pona ngaka kombono to otanga kombono je te dois beaucoup de respect mama Rifa. Pour nino linga kaka kombo no wezala mama Rifa koza l'exemplaire te bande ko to tapoter live mama Rifa nako renete à tapoter to déjà des déclarations to ko sauter ande ba sauter li saratola batu ya mingizile bazana kanda na biso bata papa sipe ba koteli mingizile ba koti na jenae mais ngana zo kufaka pona vieux papa si na lobi mama Rifa s'il te plaît. Mais na tata mwasi oya biso oyo na yebete mama Rifa tala ndongo salaka mama Rifa so ba biko salaka mabe bakosi non na fingo longo mabete tala mama Rifa tala mwasi kitoko nzoto mama Rifa s'il te plaît balobi na komo na niveau mabete ozo kate toujours na tanga komba Christophe Kazadi mama Rifa okoza l'exemplaire na banati mama Rifa oza papa oza tata mwasi ndenge nini mama Rifa ya solo makambo kasoke yé komo neza na kati mais mama Rifa yo gardaka lia na ndako na oti la Godé asa na libala pano linka na loba mama Rifa batna fungano peuple congolais misu mama Rifa ne baka seme kazanzela ya piutu na ora solo na kata TikTok ya solo mabe ba toucher Didiston tata de Didiston to vandi inane Didiston afinga ga mutute to kokoma mama Rifa na yebi to za tata ndenge nini oza jaloux Didiston mwana oyo mo changer couche mwana na yo c'est ta fille mais o garadaga lia na ndaku panda Godé azalaka na papa si yo ali azalaka na ndaku ti yo obanda ko berger ali na ndaku no mo yebaka papa si azalaka mama Godé mama bananas mwana na bino mwasi wana ye wana mama bananas o yebaki azalaki na mama bananas na ndaku bon o garadaga lia na ndaku no pona nini po boma libala ya mama bananas bongo poni bata bananas bazo condamner yo te o fama condamner ne yo te yo ali azaki na problème te ali aza mwasi nyonso ndenge boloba ko baneko krake musique a Kofi biso ko bala mike do krake musique a Kofi ti lelo tozo krake virambo musique na ye bongo ali a krake te ndenge nini mama Rifa yo mto pesa ki itinéraire akende na répétition akende ko kutana na papa si mama Rifa la balingani na papa si ye sinani comme nani ali dor mais mama Rifa bolingolo e makasi yo mto berger ali dor na ndako na odi oyeba ki Godé asa na ndako kuna mama Godé yo bo kenda na okala na tout de respect je te dois pono lingi kombo no etanga magana makamba papa na biso papa si pourquoi ngo kota na mbriema abesi mama Alia azala chanteuse sika nini bo yebisa biso musala nini Alia banda ko sala ate ko linga mobali ya kolo musala wana bo yebisa biso bolo bapo bolingi to sopa na to ko sopa bo yebisa biso moi oya vande pas mama Rifa solaka même pas na mama Godé na ndaku mama bananas mama Rifa yebaki ka yana ye azala moi c'est pas na ye mama Rifa ne mutaza mabe plus cause ya libala ya lia eza mama Rifa mutasala libala wana si mama Godé bimana ndaku mama Rifa zala ko courant ba semeki balinga ki ya lia binosko bolinga ka lia sa ndenge mama Rifa linga ki ya lia tia garda ki ya lia na ndaku na ye azo vanda na lia na ndaku na ye amona ki mama Godé pamba mama bananas siko likamunini ta Kofi Olomide bobo obota roki la minu na yebte soko beka papa mama na roki ponga na yebika mourir simple roku te tata vous comprenez bo comme sangala ba niveau oyote na lobby boye mama na minu yo ko benda neti minu matoite kaba mama ba minu ba nikiti ba niki abo kota ki fali na makambo to kota la mama fali bo koka botika aigle vande botika tala
tala bata mingi zile bozo mélanger botika falina na ketchup ba sombeli enda kwa sika pa mobali ne bafana il mérite ça na lobby boy faut pas mélanger les choses pour ça de potana to ko potana awa ndeza terrain na sika la linga makamunde yango na lobby mutu nyoso zo finga lia ozo finga didiston na ye boye baka bal perdu ko kende ke ye zongi to zo beta ba masasi awa pour moi no didiston to ko ça live a fini mutute moi so ali e bozo kize tout le temps jamais ça la live peuple congolais bobula kate muta longo na libala kenda a pesa bino indicité pourquoi bima na libala wana aya lobate za pono nera ko fiolo mideti e pe no nera po ya bana oya bota akoye pe ko ça neti base ba misem suba ya ka pe ba teki mpoka aya bengo pa tekeli o matière mais bino bo boule ka bozo besoin ko maman wa vana na kiti même ko maman wa vana na kiti vient sa crise cardiaque bon le clavier mon pas mon problème tala ko fifa mona bana ba didistone vient sa la crise cardiaque est-ce que bino batamingi zile toyoka ki ba melaki communion toyoka ki ba kola ki na mai ya mbula e bana basaka mbelembele bana basaka mbelembele bolingi vient sa la crise cardiaque to solana bino siko boluka ki na ye na ye bolingi vient sa la crise cardiaque bana masaka mbelembele yo omelaki communion na kati ya mai sobedi yo lingi via sala crise cardiaque to tirala na Koffi Olomide vient na biso mopa mokonju kwa encore amani songe ya mbele 3 fois kaka ye kaka na lobby boy mwana mwenso yo ali ya bimana ndakwa libala apesa bino indicité bo sepelate pono nera Koffi Olomide pono loba na makasi ndako loba na dépression pour comme likamba dépression boke ba pena rolata manette so na cheka manette 3D mingi zilo zu problème bordir et que zongi ozo comprendre to tapoter live bandeko live eza déclaré mwana moso bimana ndako ya mopao asala ni live asala ni interview bon mona jamais ya déclaré nandenge bazwa mingi zile o azalaka mwana musala tolo bala munyama na kombo na zalaka bon comme bozala poso to benge mwana musala te to pesa moi mingi zile jana pesa mon air mukie pona pokwa lelo la musulo bino pesa on air te ça dépend explication na lali la muki zona mon air bon boloba yaki musala baloba mo en français nini maman la gode a kokine ete avandi 27 ans na mobile na libala te akeye tie poids siko ndako ngona lobby l'air siko ali ya ndako ya Montfleury ndako ne zalaka vide ali anda ya zo biloko ya mama ya gode abandi ko chongo libanda bengani gode te ndako zalaka vide terrain zalaka vide di distance abota malibanda abota na classe abota na école aza mwana Didi Olomide babota yeb to yeba ba musicien na biso baza bata mobulu babota ka bane belé to yebit te ba musicien ba congolais baza bata mobulu bon mama gode te afana ki na ndako yeba kiteke Koffi aza na benga kutu papa ko porter nga pe plainte te Koffi na solo ba peka ka bien na otaka kombo ne zo bima papa to samba ka pa juge yango pe kaka papa si ayeba kiteke papa si aza ki musicien ayeba ki papa si aza musicien bongo avant gode vana na ndako na baso papa se bima na bango bongo ye gode zaka mbanda ba danseuse te gode pa zaka mbanda ba danseuse à l'époque ba danseuse ya kala na za poso tanga ba kombo na bango te mais ça bongo monde za bongo siko condamné mama lia na nini po ya sali nini akenda yo ko mobali moko na restaurant moko akenda ko sala aka beti kolo restaurant na patron beti mosinzo to solo la ko ya ndi bozo confondre ndi bozo beta bo sala bo pignon na bino biente na lobby alia akenda ko zo mobile moko ndo sala na restaurant abeti mosinzo ayeba kina mwasi na ye boye bisabiso bongo mama gode mama rifa ayeba ki mama gode sana ndaku avandi salia na ndaku ne poani po ba misisa baza bongo ba basaka na babasi ebele ba misisa baza bongo le ali akena Montfleury gode sa tikaka libala kei ali akoti na ndaku confia confirmer alia na lobby ananas oza mwana Koffi oza mwana ya papa si ananas sala attention na makamba ba mikolo biso to lingaka to boma moto yo zo ko kota na kati ya moto po pelisa moto ananas fais très attention pendant ko bimisa tous les chansons oyo papa si abwaka didiston ananasi ba yembelo nzembulo na 2025 Rémi Sindé a nzembulo na 2025 mais ananas bino bolingi kimiete yo ko pekisa be papa si makamba zo sala ananas bolingi kimiete olingo comparer na didiston
Tu veux comparer avec Didi Stone ou bien yo foya osala kenon o chaluanga na sa yaya nanasi. Papa, boyete Didi azale kinanga. Papa, donc kondak mo bimbezanga conseil. Mutoko pesa conseil kuna zate. Mingi zile déjà ayana misala mabe na katanda kuwana. Donc mutoko pesa conseil azate. Ma congolais. Moi si ali na kata mo frère kuta ngoza video vanda. Ayanga osonde biloka mutu na katanda ko boka libanda. Libala mama Godé qui m'a libala simbita koki ko supporter chokité ba koki bombanda na ba danseuse té pondera bazana ba danseuse bazaka bambanda mama Godé tanga époque ba danseuse nyoso bazaka l'époque wana kama banda ma Godé ya bozo cheka nika ma Godé ba banda ma Godé koka kité mama ali yakuta supporter kina bambanda soka ye potala botika ba bordir ezali selo bino kaka mama ali ya soka ye poto bambanda ba danseuse ba ko remplacer na chambre na ye ya a supporter pe mingite likamine si la raté yo pe mitendo salini va là-bas chérie a supporter oui c'est bon chérie va jouer là-bas on ça va vantar à yopé kangela na porte bande ko tozo kende na bino bien tozo kende be to tapoter live to tapoter mama Rifa fondateur ya libala oyo semeki l'air siko akeye akoti na ndanga mo fleuri libala salamite babala ni pena lia siko ba confirmer biso alia ali avandi 27 ans na libala yaya aboti bana na ye Didi ba melisa miliki et pas papa na ye papa si ba melisa miliki ananas so wala ki papa na nani yo ba ko yemelo ndenze mulelo ananas bongo banda kala la ba ko te ananas banda kala la ba bwa yo te ananas mais na mo fleuri to banda ko mona ote ananas to banda ko mona ote soki bokendaka na mama na o bokendaka wa pena c'est ça problème na biso est-ce que ça problème na biso yango na lobi ali akutaka nde bana na libala la ali ya ye akutaki minu na libala o akutaka nanas na libala kaka ye mutu moko bo comprendre akutaka ye na kata ndaka tata na ye ali azui ananas abengani ye tozonga tozala batuti le alidor ayaka na mo fleuri est-ce akutaka na kata ndako ya papa si akutaka bana baza na kati boyebisa biso est-ce que akutaka bana na kata ndako libala wana ke ye siko ye abengani siko bana ya papa si ya vandi siko na Didi Stone est-ce akuta bana te siko bana na posani akende ko lokota siko bana na makasi ame mabango na ndako na ndako ya zovanda boni bile mutema mabe makasi boyoko ya mwasi ni na mwasala ngo bunde mozawana okena ndako libala moko mobali libala eto kufa to bozaki ki makangu eza ba via ba musicien basaka na ba basi na bangwe belé eza domestique te pour vous condamner maman li atakutaka mutu abomela Godé libala sika ni Godé moko kakoko masasité ye moko Godé tuenda vutika coin et kenda mablandine ndako tika li vidi bazo papa si ala balambele fufa liete papa si balambela ke lipa liete basalele makina tongote po Godé bomaki libala mama si akuta na baku mama si ali akuta ndako za vide akuta bana na kata ndako wana te soko akuta kande bananas na ndako wana to robate mama ali ya sala mabe akuta bana na kata ndako Koffi Olomide abengana bana wana to condamner mama ali ya ete po ta ser na ngaso sali mabe fona na betre mama ali ya maboko no makuta mutu te na ndako na ba Didi Stone ba na kata ndako abandiko bota Sempiro abota miwana Muniru abota miwana James abota miwana esa kuta kande banana na kata ndako na bengani bango bima bokende o mo condamner moi sabatu mo lati sa ye kuluzu siko mutu pa bimi na yake ina ye atiki na epe libala ngwa vandi alemi bambanda ba danseuse koto ba danseuse obi mama azu bambanda combien ba pesa bino ndako na bovanda ye moko mingizile tilo na bambanda ba danseuse ye moko mingizile silinde tala mingizile olingo ko benda ngaka na kwena yo kaka la mama ola zaka na kata libala est-ce papa si abanda ko samba nenga zo samba boy bi bozo sakana na papa si wana bozo sakana pona ko batu muso lobio ayeba na te yo muto wapa yeba na te wana papa si wana yo musicien mo kilimo bimba ba yebiye asale mission na Johnny Hallyday na sale mission na Johnny Hallyday na ba artiste congolais asale mission na YouTube na Johnny Hallyday kaka muto bozo mona o papa si le nom mingizile nga o kitisa e pouvoir yo bobi virambo wana sala akutana na artiste combien oya ba français ba mairie qui parle ba ke o te akutana na te kotana na d'accord te kotana on verra te Didi papa za Didi bongo pona tata na e bien sûr pona combat papa na makila ba champion wana na za contre bino Didi po la bi m'appelle Didi Stone c'est pas Koffi Olomide aussi
Potozoraka otozana wana makila champion banzoto. Vous comprenez? Est-ce que vous comprenez? Mamsou bozo bana d'accord on a binoté. Akutana nanda kwa bingana bango. Lelo mama oyo ndenga zawana sipote. Abomi na libala emo na facilité. Abomi yango azeli posséder un mobile na tribunal. Mobile na gagné posté. Akei na et. Parce que kendaki panda vie bakatela ga 10 cha mokolo te. Elingi kwa mwasi mabe aboma libala atiki mobile na yoma na lobby ti bakatela die 10 wana. Nyoso wana makambo ba danseuse. Vrai ou faux? Mwasi na za mutema ko sipote makambo wana. Eza ba vie ba musicien. To condamné pe vie mo pa ote. Eza ba vie ba musicien ba vie ba pona. Ba contrat ba ba signa. Siko tozo ba ne makambo eza logique na mokili. Mwasi oya bimi bo sepelite. Bo sepelite sali mission te. Asambu sala bino papa cité. Pour il suffit maman oya vandi azuma kolonaye ali avandi na ba yambie ne mission moko. Bolia na bino mbongo, ba pesi bino mbongo, bo sala o nyoso bo sala, mais boye ba ki vérité tango yaka la mona sincérité yaka na escalier. Parce que vérité angoyo eye na escalier mutalokuta aiba na maloba. Na dossier oyo ya Didiston, Minou, dossier oyo ya Mama Lia, Mama Si, la deuxième première dame de la République, beaucoup de Kofi Olomide, il faut tout solo la yango pour tout yipsa no vérité li kamnenge saleli. Makambo noso ebandi parce que ba ki Minou, yaya ba petit, Nkolo ba faire, actrice ya film, gérance ya makambe belé ezana maboko na ye nde écrit jalousie. Alors na kati ya jalousie o ezawana ngana yeli bino kaka vérité nazo relater bino histoire comment histoire ya Kofi Olomide na mama Alia ebanda, comment histoire ya Kofi Olomide na mama Si ebanda pour te yeba vérité makambo pour battre bon sakana moi mingi acharnement et continue trop, manquement de respect et continue trop, impolitesse et continue trop, mutuno so comme la monopole ya goloba mutata yebi histoire te akomo loba seloye non, trop c'est trop. Déjà au départ bato boyebi mamba musique quitté bino bano bobotam na ba 2005 2006 o boyo bebi sa internet bomo tamusa internet mutuna sema kololi kolo boyo kaka soni. Quand on est en son, on a rappelé bino. Tant on est yemba, papa wemba na Amazone, Kofi Olomide na gode. Et ça là na album nini de 1, boyebi album wanate. Owera a dédicacé Kofi Olomide na mwasinaye, papa wemba père sonam na mwasinaye. Et ça là na album nini puis année nini. Et ça là na album qui bouissa pipa. Kibwisa pipa ebimi na 2001. Album wana ya Weranson ebimi na 2001. Est-ce que toke nena na question angaye? Na mona bat ba sa analyse, na mona bat ba loba, mais net ba yeba loba te ça kan kopo bolembongo. De ezana kan kopo bolembongo. Comme boyebi na no histoire te, comme comment la bondima bomi komisa, il y a aussi mes amis na loba te no bomi komisi bazoba te. Parce que mes amis aussi awa sikoyo to kabwani na Chantal Bola, to kabwani na Saratola, nani isusu Chantal Bola, Saratola na minute dans to kabwani. Pour ana minute ezasko ta ya vérité, ta sikoyo ya défendre vérité pour na sunga batu o ba otala biso ba vraie vérité makamnenge saleli. Album qui boussa pipa et bimi na 2001. Weranson a dédicacé Kofi Olomide na mwasinaye à l'époque ezalaki Madame Godet. A dédicacé papa et ma père son âme na mwasinaye Mama Amazon. Natawana Lido Chou, merci beaucoup à toi Lido News. Des gros bisous. Natawana Mama Lia azalaki na libala te. Na 2001. Pourquoi pas dédicace qui Kofi Olomide na Alia? Pourquoi pas dédicace qui pour azalaki mwasi na été officiel. Pour azalaki mwasi na été o abalaki na mbongo chaki na ndaku te. Ba dédicace qui mutu oyo ba bimisa ki mbongo po na ye. Et c'était qui? C'était Madame Godet.
Alors, na 2001, on a tombé dédicacé Koffi Olomide Madame Godé. Didi Stone déjà azalaki à Botama. Pour Didi Stone a Botama na juillet 1999 na français na biso ba belge to benga ngo 1999 né Didi Stone a Botami. So Didi Stone tanga Botami wana na 1999. Est-ce que maman na azalaki na libala? Est-ce que maman ya Didi Stone azalaki na libala? Pourquoi vous avez une histoire? Pourquoi vous avez une makambo? Ne talent. Bateau bino bo sur la makambo pour na bango. Bayebi koloba bayebi histoire de A à Z. Et puis vérité ça va koto. Nathalie bino de bozo sakana, Nathalie bino de bozo loba loba. Mais bo bo sana ke moi na roi ayi. Aza skoma ma musique ta eza te no yaya aza kute yagola aza kute wata ya wata akute zateo inosa ekute za kofiwe rafali tete o mama musique penana mute ato epsko makamu ya dossier oyo eza ko ambrier bat ko tchaba na confusion pour bobo sa histoire ngasko na ye pour na rappeler bino histoire tomba so boaka Mama Godé, Mama Lia Zalaï na libala te. Est-ce que vous avez une histoire ya Mama Lia na Koffi Olomide Ndenge Banda? Imaginez Baboti Didi Stone na 1999, na 2001, après combien d'années? 1999, 2001, 2001, Didi Stone a Botami. Déjà, moi ça la na libala. Entre Mama Lia na Mama Godé, nana botola libala muninga, nana beta muninga koufra. Pour oyeba ki ke Koffi Olomide aza marié, azala na mwasne na ndako. Boyoka. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toutes les vérités.